tant tokomi na inter toyokani bien te namoni kaka ingénieur Blaise Boula na président wera discussion bamambo ebele tant bano discuter wana donc ingénieur Blaise Boula donc namoni nde bazali na bakoma na attention mabe à échange de paroles na boss ça il faut président Jiba mona mabe amoni po na yebi que président Jiba ko kana ba bilo abongo pété mais président Jiba fanda ina zotala na eka tant on est président Jiba moni que bango mi balela na ba discussion ne comme ya makasi papa nde kimbuta na longoli chapeau gouverneur na biso azalaki wana gouverneur na biso po azalaki lokola babenga ngolo wala ba libengi azali wala yende mutazo coacher azo pesa biso ba conseil ya briske ko kama mo babenga ngo briske ke mutu alo ba ngai na panzi wenge na sali boye en tout cas na mona ki evimate wenge zaka lokola ndenge tukuta ki Kenya parti tant comme na Kenya na moni kaka tension ya ba prêtre comme musique tension ba prêtre comme musique tanso apo to comme musique amoni mbala moko biso tout okoti na kati toka na babisi bani tuzali na Kaluji biso tokangama na Kaluji po Kaluji mutu na pire ngai alingaki makasi soto ça va travailler akozanga te pona lelaki ya mutu ba inspiration tellement écoute na suna ngai percussion volcan po yemta pesanga ba bango belé Kaluji kemba no mona donc dans la musique alingaka effort omunga pe na salaki ba na pesa ki pe ba créer ba eloka pe me uti météo ba o pesa tout Kaluji ba créer ele ya kosangana te na koti bona moni v onde nzoto bien te comprendre toucher v a otala mais a répondre ngati esalinga ko bangi singa fort ojenga dusko mutafongola style wana ya oleka na tv ya koloba parole pour les loba parole ba koma photo loba na aina na origine wenge ngandi munaki na wenge pona style wana oya yo mtu mema origine na wenge mingi ba comprendre te héritier wana Watanabe Gogane le grand monsieur moi mukena bangingi na ye na sepela na effort héritier aza musicien moko boye aseplisa nga na raisonna kake na souhaita ke ka nzambe apambola ke kaka bon soki akomi na mbongo ebele na mona kaza mutema ya mawa ya batu pe comprendre mututa mabene azape na malamu na ye ba danseuse oya biso ba mama na impoli makasi na kati ya mouvement ba misusu ba ba bêtise na bango ta mususu na to ki so joueur mo sentaki so mamu ebele ba ba makamu na mo ezanga tina bazoya na kati ya orchestre eleja bito ya mbele musengo ya kusenga we ransone bukalengele chichi balupesi nyama tamba mbujima ikananga ngamna pesa Bill Clinton dangwe fieta na mona kae ça va kiyo na mtu pesa Bill Clinton nina pesa seleo abana bomoni wera lukima masasi kaniela mabala amama titanti bilobelae yawe rapesi moko batongi batuna bango bawangani et puis ça va David Coco maman vous avez de la forêt un pas avant vous avez bana batika kepa kepe boy bisimboka izanga mna pesa ba kriwana en tout cas lelo en exclusivité boyeba cause pe vérité à poison wana et ça ndeni ali mon explique sur le camp poison ya kwa empoisonné oui rason akufa kaka izanga ndetezoloko ta papier elenge ya Congo Glodidi asika la mignonne la mignonne Tracy Mbelenga bro kata Ndeko mama tala lelo koma na ba problème ebele okokaka lisusu kosepelisa pe papa te koyoka soni te belenga merve ba solution po azali na ba réponse nyonso ya mituna na yo merve ba solution azali na Suisse mpona kopesa bino solution na ba problème nyonso yo totisami na ba problème na foyer na yo ozali na hémorroïde éjaculation précoce merve ba solution mokonzi ya banzete aza wana na Suisse obenga ye na banimero eza
Bati Kayoe. Les amis, regardez bien cet endroit. C'est le salon LTC, le meilleur de Bandal. À Bandal, c'est Paris. Il est situé sur l'avenue Kassavoubou, juste à l'entrée du bloc commercial. Oui les amis, au salon LTC, la main qui façonne les têtes des gens est une main experte. On s'y fait coiffer à tous les styles, l'afro comme l'européen. Et oui, ces coiffeurs talentueux qui officient au salon LTC, c'est Fernando Mbaya, la garantie du traitement de vos cheveux. En plus, Fernando Mbaya est un expert en coiffure mixte. Chez lui, c'est le grand art, la coiffure haut de gamme. Au salon LTC, la coiffure est élevée au niveau supérieur. Aujourd'hui, le salon LTC reste la seule référence de la coiffure à Kinshasa. Et oui les gars, à l'unanimité, reconnaissons qu'il est le meilleur. Bonjour mesdames et messieurs, vous êtes connectés sur le meilleur site Elinga Congo avec Samuel Kazadi, le nécessaire. Et indi na poto et indi partout bolamuka parce que émission lelo est chaud makasi. Nazo yamba l'un de piliers. Oyo vraiment bazala na kata wenge. Alimbonda la main de fer avec yene trobeta masolo. Toko solo ba vérité belé pe toko senga na ye. Ndenge to senga na ye afunga biso motema. Mais avant mon na pesca mbote na mon boss Abed Achour, le Raouf Otana Hotel, sans oublier le président du groupe Univers Eric Mandala et Nathalie P côté Kunate Tendai Maboko Bonko et na monipe Rododo Rodrigo Pai. J'ai dit bonjour à Limbonda. Ouais, bonjour. En tout cas, Limbonda, les lots vraiment ils émission très spécial. Est-ce que on permettre biso aux à la moi sincère et la vérité dans l'émission au bombe la biso makambo. Maintenant on va mettre on va m'inviter ba lo ba ndambo ho makandambo pour m'amuser belé c'est belé à loba ngaza doyen yobi na tango benga Limbonda ya na ba no faut pas que ça doyen ancien pour biso tous ça bateau to inspirer fort peut to inspirer kaka tilelo moni Oloba, mais au bon bipendam. Comprendre, makambo za nango belé pour na landi des gens. Mon premier, tout kaluji. C'est pas bien parler, mais trouver baga n'engeni to Oloba quoi. Omoni, ceux qui n'ont invité le lot parce que vous a pilier OP ou apportant un plus ou apportant belé na kata wenge. Alors mingi zaka mutsu asa kufi komiga muni asi akufa déjà mwembo tunizate yaunga na préféré na benga yo parce que oza mutu moko za honnête o ba vérité o banga rapé mutute donc oza vivant pe ba histoire mingi za la kasha wenge tout ça toko wapi ko solo elongo awa bato apoto bato tubaye ba ndenge masolo ngo ezalaka ali mondo kota na wenge ndenge ni wenge ngana kota ngo ngana kota wenge te nga wenge ba ko zonga pa oncle na ngai JP aza côté en face à prison ba ozona na emo ngwa kasi na souhaité que tu ba mes condoléances place aza kuna po to kufela ki mama fondé masela fondé donc père de famille nanga ye mtako zonga nani pona ye baba tunyosu yende banda na palin banda oza mingi na grand frère nangai ba ozana ye na grand frère nanga mususu Sakil Chunga wa memaka banda ya na palin chez Coco. Sagi oza chauffeur ya JB Mpiana. Chauffeur président, faut bien ma président JB. Donc on a père de famille, comprend chauffeur naé. Après si pe mbote place Azakuna na banza ba Holanda ngai. Voilà. Alors tant que yo koti na wenge banani o kutaka na wenge. Ngana wenge na kutaka tant ba ezonga na wenge ponga na utana na t-shirt na beta na grand-père père nanga. On a beta ba percussion mususu wana na banza boyoka tozalina tante betibisa escola bango nyos tozalina bango na ba pauvre walingonda ba vena ba yali baba zaliti lelo ko feli baba ba VS Pro azana poto wana ba soliste ba vena nga dodoli donc a betina ba venguma ba na betina ba grand star wa ba shiko marato comprendre après wana na ine susu na fond international par grand frère na mimile akufa na souhaité mère fina mbote moi sinazana vivante na dimamo mana ya na Richard Mwamba za poto Jojo Idaga za ba tutu ba ebi donc
on a travaillé fort, on a bâti une expérience. À part, on a pu international, il y a ballet Lima, ballet national, pour ça, on a percussion. Ballet national, il y a lingwana simolo, ba fait longomba baebi, ballet Lima, ba inaku tunan vimate, mais après tout le monde qui ina lisusu ezali mais biso zana balé lima pas tondo pesa secours to pesa ko to zana ba professeur ba vena miso mukidi akufa wa beta pa analyser que na formation popo pa formation banda avec mukidi wana maître nono zana États-Unis bango ba kenda na compte balé ngasi ko na koti ba orchestre balé vaje ba Jean Kafinga ba nani ba tozana baba mavuvu tozana baba tebele ba gigi tout pour ba laki tozali na ba tebele ba daniti le laza wa beta la Victoria donc bango bazana poto presque ba niveau na ngano seza poto baba ba mindele ba somba banda kuna ba poto ba ego lokole na banza boka ba vena ngai iko wana mutu nanga de la fandisa mama solo na po percussion eza riche basanga na ngote eza art oyo lelo basala art wana ti ba cha monument ya foire tout le monde a un monument bacha qui quoi faire pour bacha percussion pour musique et banana percussion tous les africains to baba tout oyo bako na biso tant baba inspiré qui baba na mbunda inspiré ba synthé c'est inspiré ba ça ba ordinateur ba ça ma bébé mbunda la mona ba to négija ngo oyo ba bi art mais o ba bi art ba négija percuté ya moni PDG papa Verkis ta que chef na biso alobaki faut baye baka ko beta mutu ye moko fa beta ka lele komi ba komo tia ba boîte na loyenge pona nini ba limbo na ba inspirer ba inspiration na bango ba bilo na ba œuvre na bango ba musomo na fandi azo kaka ndenga na ba beta soka sali disque na azu bilo na nyoso ba betia mo eza problème ya te apesa ba on peut ba courage mais na ba œuvre ka ke belé alors Ali Monda na wengende to banomona wana to banomona ke no leader oyo papa Chiriji ben piana azana ma petit na ye weraso non donc vous êtes ensemble la wenge mais mutu na mutu azaki na préférence ya leader na mo boye yo na ensemble la wenge leader no préféré ou vous avez trop vraiment collaborer cause la trop makasi na bon na wenge siko ningi zaki wana en tout cas biso siko to zana bolingwa to banda ka bolate ako kende na pas présent wera nako kende na pas présent JB ta tango zitozala biso tout présent na JB leader Papa Chéri Minadama, il était de mesures, Marshal Mukulu, Papa Jaberde, prêtre, Papa Adaïda, Papa Soraya, Papa Labram, donc il est un bien père de famille, il est là, on a besoin de rango. Donc il y a des gens qui présentent, on a qui n'est pas naïa ou yamanga kitoko. Ce qui vient le jour où on a qui déplace à financer, présent wera, na kende kuna, pour ces gens à financer. Il y a aussi mambo on est sous ta caisse. So na kuna yambanga pe bien ataba na kepa ingénieur Blaise ataba tata Adolphe bon en tout cas na wenge pona nga ba bureau wana ba nini wana ngele to komo mona leader komi petit na moko boye problème ezati c'est wana onga na monaka zalwa professeur ndeto benga chef d'orchestre Chakulenda yende mutazaki mingi na présent JB mais azalaki petit pe ya présent wera pour présent wera mutu a récupérer gaé. Donc oui, en somme toi Alain Pela na kata wengi. Ouais zama bongo po yemo pa betango tango na rotanga présent wera découvert ki tsakene na matete famille ezaki kuna onga na ebi tibe ko ba comme na ba présent JB ba seguin bango nyo surtout ningi tozala po seguin ninga zaki ona abandaki koya na seguin abandaki koya ba ona ba buron pela ba ya na bango. Ok, c'est na bango, c'est vu na bango avec un mouvement, tu es que famille des gens. Mais tellement c'est gain pas à muta inspiration, et ben déjà bandoule, on a beta bandoule. Ti koya kanae, koyoka titina, kozala mingi na Al Campone, ko fanda mingi na ye, c'est gain pas au colis sa musique iti. Azalaki kaka watu oyo balinga musique ti pe c'est gain ko mambe grand roumain ngazana. Alors Ali on a toujours continué na émission oyo en tout cas oyo ba vérité oyo et ça plaisir na batu mingi ba ki makambuti ba koyeba Alain Prince Makaba yé série moko akomaki financier donc singaki werason parce que na émission tout cas lui jalika kalobi ya bino Alain Makaba yé asengaki finance azo finance ya wenge asengi na werason pe ba pesa kaye. Et premier mois mbala moko olé à $100 ni bono zoa besoin mamo $400
ozaki sur place eza mamba solo ne tout ka jolba ouais eza mamba solo biso tozali na kin ngana zali na kin présent JB bazali na poto bangona ordinateur quand frère nanga ale makaba prince donc 46 mémoire yo yebi pour yende makambo comprendre ale prince yende makambo na yebi ke tango bazali na poto on a présent JB kuna bayaki siko na contrat bazwa biso to kende siko Kenya à partir Kenya to l'équipe Paris to beti na babonane pour na contrat mais c'est Simon to beta ba fait de l'amour ba mambo belebele biso toza batu oyo akacha orchestre to bande ko lobate biso komona biso ka musala comprendre so ba singeleli grrr bala mo boke c'est wana boke mamo ba famille miling boke checking o sali checking mamo ko boke bon wana tango prince aye na yoki kaluji batindelinga maloba ke ba fan inter ba lukanga bango suko déjà bazali déjà makambo moko boye ngai pe na yebaki na ngate comprendre maintenant ka ba lukanga po nazo mbango mbongo na ngai après nakende lobi na sa checking poto ke Kenya ezaki bongo après message eve ki sa ya bisinga photo kende Kenya fona ke sa checking na ke sa pe checking tana ke sa checking na sa pe checking bien et sili après nazongi titan nazongi mba moko na boule na mo mais na moni pe de la forêt te bablo mo bongo so comprendre yo tourner cadre de la forêt na tourner atali na moni était na viazate bon ça va mais ba soki veut déjà que ça checking ya zana administrateur pas fa que ça de checking mambo belebele. Selon Ali Monda, nani aza la cause principale ya séparation ya wengi ndenge bozaki ensemble en famille. Selon yo, ningo muna vraiment que non ou ta sala ki to kabwana ba frère danga ezaka mututel. Ezaka nani selon Ali Monda. Wengi vraiment ndenge zalaki wana souci kaka ezaka mingi pe passe. Wengi tozana na bolingo. Ezado si to kabwana na ndenge mo oyo. Donc lokola ezalaki na ona volonté te o comprendre okabwana moko oyo ya brisque kokabwana moko babenga ngo brisque ke mutu aloba ngai na panzi wenge na sali boye en tout cas na mona ki evemate wenge zaka lokola ndenge tokutaki Kenya à partir tant to comme na Kenya na moni kaka tension ya ba prêtre comme musique attention ba prêtre comme musique attention ba prêtre comme musique amoni malamoko biso tout okoti na kati toka na ba bisi bani tokoti na kati ba bisi nata na sebo na moni grand prêtre de la forêt comprendre de la forêt fatikali ka fandika bo atala bo susu rôle d'idée Marcel Kiti abon de la presse tokota tokende amoni ka de la forêt yebika forêt soit siliki ve méchant mabe na yebise na munokambo campagne ngengwa chamuno eza rien ba makambo nyo surtout totala osima tokoma na hôtel place to vanda tala héros yo eza na ngope ba air moko bato pe ba na bango telo moko pété eza na ngo rêve tokota tokende oza pire ve boule trop nzambe moko awasala VP ayokanga etake vie nanga père nanga ayoka onga loba tokena ya avec koti vers amikiti si simple koti na kacha bisa kaya ya bien autocar surtout on comprend atiki ne ba rôle ça ça ne bo toketi na kacha hotel doit lukena na kepe na moni clé azule clé point venanga na tali clé chambre bo tomatiti na chambre ya bise boss kocha société yolala 10h 9h écoute na okita po abakanga mena bise bango yozo kanjoto biente ba bisenga 9h na ki voilà déjà séparation solo na wezo yebana ezo yebana mais siko to comprendre te mamoko via zaka nanga mamonga pena ki na chambre na ngai tozali na kaluji biso to kangama na kaluji po kaluji mutu na pire ngai alinga ki makasi soto ça va travailler à cause en te pona lela ki amuta inspiration tellement écoute na suna ngai percussion volcan pour yemta pesanga ba bambebele
Kaluchi Kemba no mona. Donc dans la musique, la ligne à effort, on m'a vu na sala qui ba na pesa qui peut ba créer ba eloka pe me outil météo ba. On peut ça tout Kaluchi ba créer. Belé à kosangana te. En tout cas, o ise linga Congo, ali monda, lokwa o la kai biso pe o zala ouverte na biso. Aux vivants, ils ont préféré tout makambo belé. Ya ka som to kofi makambo pe joye banate. O pesa tout Kaluchi ba créer. Na pesa ba créer mais on a to loba on a sima to zana na likambo on a to démarrer na nous ba grand prêtre. Malamoko na bisi grand prêtre 9h na roya pour te déjeuner. Na epeta na koti bona moni ve on est nzoto bien te. Comprendre? Toucher ve a otala mais a répondre ngate. Et ça linga ko banga bangi singa fort. Amoni deni boy ça ni ngape anglais na débrouiller ka na kiti pokuna ba otaka ba na payer anglophone na kiti boy na bia ngaye o ba makambo ba anglais ba associer makasi boto suka ndeni ba amoni tante moko boya belle linga la mia la main de fer limona vous êtes congolaise ouais bien solo na mama wenga na congolais alobisu na lingala bia atese ke mutu na biso tuni ko banganda moko boye staff moko boye groupe moko boye avena biso raja kula bayaki awa place pour du terme makuti abengi sa biso sermo to akake na ona ebi kende ka boye place boye omona ba taximen dike dépose moi chez makuti tout ba weba baba na kompe na biso ba taximen wana ba anglais ba comprendre kaka yo kende kaka chez makuti na moni makuti na bisi na tiki poza zobela esenga ambulance mo boye photo ke na hôpital ambulance ouais faut que soit comme na nani na bango na clinique na bango baeba toyeba tokotika bongo te tozala pe na ba chambre différente toyeba na ba chambre te de hôtel à munene taka ba biso ba place biso tona la pour biso tola ba Sheraton ba hôtel à danger il faut BCBG bon chic bon genre donc valeur à kosakanati de tous na bolingo mutu na mutaza na chambre na en plus tous qui assemblés biso tuna ba président JB tola ka le même hôtel ya te jiba ke boye na ke boye non président JB na biso na boss wera bango nyo surtout ba président fondateur ya Didier bango tout tata Adolphe père nanga ya ingénieur ya Blaise bango tout tozola la sika moko ba collègue na ngai ya nanga ba tutu oya wenge ba fikare tozala ki biso tout ba titi bango tout bapela tchaku tola lesika mo bolingo kitoko tozali na kisungi te baki impoli kuna ezaki te ozoka be bon chic bon genre bafingaka te baswanaka te bolingo ezalaka ezali lokola te oyo lelo ekomi ya baproblème soko olobi yo boye yo nani kaka bamisu bakomoki kowelisa mais tozoyaka malembe bamoko makuti ayebisinga kende omona shamba raja kula na kena yebisi raja kula poza zobela tala raja kula kuta silika effort rien ni nango ngabo tala ngabite bino tozaba na bandal photo edane tozaba ndeko toza franc tala kaka wana grand frère na tikeli ba chambre pa batu na yebite ngape anglais koto batu bazo comprendre vimate ce qu'on a ça ndeni oko edenga te ke na ba relation na bino ko to luka solution te ambulance to ke to za boss to ke na hôpital vous comprenez la relation na ngai makuti na bondele tante moko yaki makuti abengeli nga tante makuti producteur makuti Nairobi bakolela makuti poza jibende mutu afula wa masobama poza jibe mutu afula makuti mama na producteur alela poza jibe souffort tellement d'inspiration ça là qui président JB a bêté inspiration na et ça là bien donc na relation na ngape makuti palinga ngape fort na ndo tekoye bisape ba tchaku bobwaka e osabilo mo abonga sepela na nga yango pe aida kinga abengi pe bandeko na banga ba Kenyan ayebisi bango ayebisi etanga ayebisi momi wana abengi mamo direction ambulance et tina hotel malamoko tanga pe na comme na hôtel babi bana ke na hôtel na zongo na hôtel ambulance payé ba famille raja kula ba na hôtel kutu ba sa mobulu wera soka kufi boy ba mamu ga bongo lelo muta des eaux de fort biso pe to yebana ba chambre hôtel la munene ngakuna kuna okipete to okipeka na santé na ya mutu pour prêter azala bien comprendre après ambulance ngamuna matili kolo ba bi hôtel matili kolo biso moto zala to kitsa boss to kita boss pe auta langa kaka buwa
sincère ezalaki wana tokiti ya bazwi poste ambulance ya hôpital wana ya car bando boss bamai ndenge ezalaka kaka ti po atokaki fort omona ti nzambe aesalaka nde nzambe azalaka nzambe ya bato nyonso atikaka bana na ye te ti prési mpe akamwi kutu ndenge akomai na basusi wana ebetaki mamo esalingaka bite kotya susi te nzambe akosala yo tika susi oyo tozonga na Kisasa apartir Kisasa te tokofanda bino ba mikolo bino moboye bino bofanda nga kutu nde naozala na yebi te so baninga nanga lokola ba collègue nanga tolobaka kwa soki bakolinga nga lisusu mpo bamona nga tro yo tala boye bagere na bino ndenge ekomi boye nga nayebi te soki bakolinga nga lisusu eske bakolinga nga lisusu susu nakende na bango nde baovoyage boye bakenya bakokende poto siko bino pe na président JB na ba Blaise bino no supposo kana te on a tata Adolphe Azati azaine na kin apa yaka po azaine na mariage na ye ba fête na makambo ya mère Gigi yango atikala kana ye mais apa landa biso na Kenya on a tata Adolphe to kenda Kenya cheta gola zalaka wana vous comprenez Ferré azalaki déjà wana na voyage à Kenya wana na tutuka luja suspension te tout cas lui déjà pas à la mais faire pas à la qui ma suspension est légal déjà et bon derrière les cas mais ce que faire to kenda kanae na kaluji pas à la cas est-ce que faire à la qui pour na chant ou animation faire à pour na chant OK kaluji ne mtasimba animation à la qui pour na chant pour kuna à la qui soit parfois kaluji des problèmes bango to ba ko boire ba krata présent à boire un peu ba Clifford mais mukolo loko azaka mukolo loko mon premier azaka mon premier bois que la kaluji ne moté na batu mususu nga mabete pour za boulot na za wa nga na percussionniste na beta percussion danger vous comprenez za boulot na nga mutu to ko beta ya te fona beta ka kwa limbo na ko zo na ba bilo limbo na moza limbo na te bongo na improviser fort na ko ya rangandanga kudugu kuda kudugu kuda vous comprenez na ko ban intro bongo vous comprenez tout ça ba intro ba zinisi pa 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 vous comprenez to pesa ba idée yo to pesa idée ya guitare on a pesa idée à synthé plutôt ils a idée ya bana gale ya ba siro ba 12 balles après ba on va betango pa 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 ya moni na muta ba inspiration ya moni tango to ke na hôpital bazong si presse ba mai mambutu butu presse na yebisi presse na sentir lo mo amisiga na hôpital na moni photo zonga nini tozonga hôtel ba changer chambre comme ça nga na za mo la moga na luka ba mai ba bilo mususu na yebi ki yepo za na mbongo mais na temps oyo bimselo ko mo hote ata mai mo ba fruits en attendant mais lobby na yebi ki take boss nzambe osunga yo ozala bien ba souci ezala te courage ezala yango moni la question otuninga na répondre moi muki place wana na makambo to monaka na Kenya na ndenga na contribuer pona boss na nga na linga kite toze belé mais mutu moko atikali batutu baboyi nga na landi na ebitina. En tout cas, Ali Monda, Oibisi Solo Mouza très important. En tout cas, donc, na katia voyage au ya Kenya, tout déjà, moto ya wenge kokabwana et comme déjà, yo comprenez qu'on mais on peut faire plus aux ala côté ya Werason, puis à Bela qui makasi aux ala naie. Alors, herbo comme est-ce qu'on a Kinshasa, herbo côté na Kinsiko, réaction ya makambango ezala qui vraiment dengenini. Réaction makambango et ala qui tanto comme na tanto longo na Kenya po ezana ngomambo ebele. Mais tozolo baga ndambu po balobaka olendambu bomindambu. Balobaka nyosuti. Donc biso to nga pona nga souci ba no sala nga pona boss na no mona donc su dona ko tika e karate etake ndeko na nga po za pe famille na nga oto amboka moko te mais toza nzela moko toza munoko moko to loba munoko moko mais toza batu moko kaka nde balobaka o comprendre nga za mapangi na ye ayebi nga bien nga tante na nga mama Amazon na mama Rose tante na nga propre tango papa kufaki awa
ngam na yaki na ba ngam na simbe tous les 4 valises wa papa papa weba tango kitika na kati ya avion na tarmac ngani ya Corneli Malonga ayebi tanti na ayebi Jeff ayebi wa mema papa na Jeff ale kina biso vous comprenez donc ngam na simbe ba valise to ke tipa ministre wa kufana ati après que Corneli a na tanti na mususu na Jeff batunga doya ba saki ngabi ba saki yango ya jo kutu na landa ti pa bazamba na zamba bazise na pusana ina bia bazise sala to benga jo landa jo pese ni na kole na ene sutu zaki wana deja na tuna baba pesa yango eloko moko te ya papa valise ya papa zaki anko moko mususa noir ya gaya ngam na zaina biloko wana na o Corneli na wa tanti nanga ti bazu pa ministre eloko bunga te bazu ba t-shirt papa ba pesinga o utaki pa madi system na Abidjan na ba nini na programme tout ba pesinga yango ba karandi o ba cha papa ngana za nango ti lelo o utaki na Abidjan ba pesinga yango po papa zaki papa na ngali ngai nga makasi nga boyfriend na ye po ba yebi kibiso to ba leka tante ba leka Amazon propre to ba tabandundu mère aza pe na kina zolanda nga bien biso po to welisa na biso te ajo soka ya ela nga ba bilamba mwana mwasi moni alinganga mingi metelema na wela nga te natala na bandeko ebele ya bato bo basala ba kombo so na ndotangulo ta o bazana poto ali monta ka place like wana wenge kabwani papa chéri yaki na équipe na ye Blaise Boula Ale Makaba Ale Mpela bino yo butkele kaka yo Werason biso tutikala kaka ngana de la forêt na spimo na c'est Adolphe te bango pe bazalaki na bango fona ba mal ko zala vimana mutu ezanga ponga na zaina ndaku na mbinza chez Pongolov na luwelo villa Pongolov ngai na luwango témoin na ngai meilleur parole o lelo a confirma Roger Ngandu aza deuxième donc aza mo mutamayele aza licencié non azala Roger Ngandu a BCPG ngana eto yebana ki lelo te Fabien Massa na ngai collègue na ngai oyo camarade Roger Ngandu ba tangane na kampa donc ya yebisa nga ke Roger Ngandu aza mutamayele esenga azala kopesa ba communication moko boye eza style moko boye to yaki nango Roger Ngandu suko mutafongola style wana ya oleka na TV ya koloba parole pour lelo ba parole ba koma photo loba na aina na Roger na wenge ngandi munaki na Roger na wenge pona style wana o ya yo mteme ma Roger Ngandu na wenge wana za ndeko na ngai pie famille na nga tani mwana mona ki azo ba français makasi etake deuxième licence na kampa Roger Ngandu ninga zawana Fabien Massa nga faita aza procureur bana kampa kaka ponga ba biro na nga batamayele kaka vous comprenez batu mwa mayele ba inspira makasi vous mona yango partout na zalaki ata na ke place ba président JBFO mutu na mo kazala na tana ke batu na fo bazala ko taka ninge zala kaka na kini fo za mana batu mo ba bagage makasi po nzela na yo ezala bien abanda bona omona na kenda poto na kimate po mutu apesa nga idete kende poto kima sala bo non biso tozali na bolingo yango moni Roger Ngandu nazaka fier minute tant na tala kaye tant na mona kaye nga defendaka orchestre nenge pe orchestre pesa kaye valeur wana na ba parole presque ba parole ba pesaka na Congo na banda bomona Roger Ngandu nenga vivaka en plus soka moninga atika ngate $100 $50 eloko pamba. Alors Ali Mondaka place wana donc selon frère nayo Toto Kaluji alubi pona ye wenge so ikabwana eza pona Werason pourquoi parce que andima kité ACD finance soki asedaka finance mbeti lelo wenge ikabwana te pona yo ndinga alubi wana. Vous êtes d'accord ou vous êtes contre? Bon, pour nga Kaluji, en tout cas, nga na lingaki de la forêt, pe na lingaki kaka na mutema nanga. Nga po nga na lingaki te makambwane zala o po wera futaka te o po wera salaki boye yango mono kese ekufi po na wera. Non. Ok, c'est kufa po na wera te. Ba on surtout bazalaki wana baza ba dimisa te. Mutu na mutaza na droit caché na ye. So caché comme pas boss président JB et ça caché président JB so comme pas président ouais pas président ouais wana selon nenge nayoka
na kati ya orchestre mais ezate que au président Wera lobi orchestre ekufi non bon nga nalandaki mpona nini nalandaki mpona mbongo te vous comprenez nalandaki na volonté na mutema natali ke toza assemblée mais bato nyonso surtout balobi te bato nyonso surtout te lokola ngai te ah bon ça va Wera koko ye financer pesa bato mbongo te futa te biso tolandi le makaba ye mtazu poste ya président Wera tala kutu ale makaba pesi biso mbongo boye Wera kutu si apesa biso ba bloga boye na c'est Kaluji na bita moni tout ça eloko moko ezati ke pona mbongo tout Kaluji azo influence kaka oya na wenge BCBG ne dombo ke na ensemble Wera tikala ye moko ouais siko ngapo na ngai na mona kyango mabe na mona kyango mabe ça va na bite Kaluji yoza famille ndenge toza bolingo bofa tozaka na bolingo ngazo linga te ke président Wera azala ye moko biso tozala ngaba bengana ngate ngaba linga ngaka président jiba linga ngaba le makaba tutu ba biki alimbo na ndefaza na biso comprendre par rapport à expérience alimbo na zana biso to ke ne poto po mais c'est moi insistaki ke alimbo na faza po yimta beta ndombolo ozomona ndenge ba beta ndombo poto zo senga ifo azala ya on siko tant fa to kende mbala moko poto na ba faire pour comprendre pour la première fois faire ba meme poto yango wana o ezalaki sikoyo tangu bayoki ki alimbonda alobi azozonga na Wera kin moyen eloko ka o esala matanga après abeli wana epesa nga suna bakanda na basusi et toucher nga makasi de la foga lobi na longo na chambre na ngato ndolala na chambre moto la na prise chambre mo ba mbeto différent pour qu'on ait ba deli ba maman na ba chambre nga mutu na zalaki na père na ngai nga mutu na osala effort na ya na mai na ye nga muna ya na biloko na ya kolia na matana na sensible après zo tata la biloko so nga na ya na biloko na olia te mo alia ça te pas linga olia tout ça yango na pe likambo ya poison likambo pona ko empoisonner ou son poison ya en tout cas les lots en exclusivité boyeba cause peu vérité à poison on a et ça rendait ali mon explique sur likambo poison ya ko empoisonner ou son akufa kaka ils a rien Zambe tolobate biloko boye tolobate Zambe yo Otani ozolula ya bato ya yo mpe koki kokoma bongo na pomade awa toza ngai mwasi na ngai mpe okuma olingi osomba pomade naturelle awa toza en ligne www.awatozaarkem.com www.awatozaboutique.com soit appelé au numéro 00 33 75 11 10 975. Bonne adresse, il y a Kosomba Pomade Awatoza 70 rue Marcadet 18e arrondissement métro Marcadet ligne 4. Pomade Awatoza esalami na bana mboka ba congolais na banzete ya mboka Congo bokeba na pirate mpona kovilisa bamole mipende sima mpe tolo somba gamme ya pomade Awatoza mase yango na baparti oyo olingi evimba nsima ya 3 mois osu résultat Sali la pomade Awatoza mase yango epakomi nango kibokon na pomade Awatoza wana biloko wana monika poka bato baloba yemo déjà saleka na TV na ba interview pe aloba nango mais poison ezala bole lokola bato nde bayaka wana bato monde bayaka wana ngape na mona bato ngo te ka bato ka o bafandaka na bamboka wana ba Kenya bayaka wana ngana zala na bimaka na ngatonde na koti na chambre na tuni biloko euti wapi ya vyote bato mo ba kotika ngwa bani nga mama na biteko da mango te ba ele na yo tala kutu ba malade uto bela mais constater benga na kitana sena luka ba boîte na mapata ba nini na ba jina ela yo mais o bien na kati ya groupe bien mutu moko boye beto mona ki ya nango asala boye wana nde nzambe na likola mona wana vraiment to mona mutu te mais batu nde akuna oyo bazalaka kuna mais batu wana pe soki na mona na kabango na komona bango mais pona okanga vraiment bilongi na bango bien tellement baza ba musicien te donc moyen na eba ezalaki te mais eloko wana nde bima bongo
mais to yebite soki uta kika na kati ya groupe be uta ka côté kuna ndenge na bango côté kuna ali monda otangi kombo ndombolo ndombolo ezaka ya Werason to ya Toto Kaluji ndombolo za ya ye mo premier Toto Kaluji mutaspiraki ndombolo ndombolo ngai pe na inspiraki poto za na chambre moko ya to ngai na inspiraki loko la rakadakadaku kaku kaka pish dagadagada ne na inspira solo la bien na bosani kutu pona beta on surtout ndenge moko wana kutu solo la bien siko ndombolo na inspiraki yango kuka paku taka tuku daka tukuta bang kimbiri mukulu aye kubadilange kubasalilanga mama bolokotuma babiloko na tuto beta kiona charisme ya kosakana te na banza ezwa disque d'or était kama fort. Alors likambo ya faire egola expliquez-moi pour tout baïbaka tout ça faire rigola et ça n'est à se retrouver dans une maison mais parce que tant papa chéri même piano bakenda qui tout ça faire épée azaki na kati ils a solo et puis azonga ki ndenge nini à se retrouver dans maison mère faire azonga ki lokola ngai tellement tonalinga ki faire épée mingi makasi de la forêt pas linga ki makasi fort abandeka kolela kaka petit faire soit trahi nga tala mais tant que tu kini réunion salamara na intercontinental fallait to zonga na biso nyonso comprendre tant comme na intercontinental pour te sauter ka ba makambo susu nde na biso ki olobi ndambo bombi ndambo pour makambo zebele comprendre sango tant comme na kini wana to ke na intercontinental faire zonga na Gombe ponga na fana na Gombe côté hôtel de la Gombe wana en face wana place ba na teka ba ordinateur wana ngana na fanda wana tonto Kalo za inda kwa tonto Kalo apesa nga na madame nanga na banza baebi poto mobima baebi na pesi yekutu mbote pesa zali apesi bango nyonso tu kambote bijou bilomba bango tu na pesi bango bambote ba Monique bilomba na pesi bango bambote place baza kuna poto banasha bango tu ba jeti ba Maria Mebonza bango tu baebi ba mère Ani Dembo batabu fatu baebi ba histoire baebi makambo oyo na pesi mo bambote ba place bazali ba bona ne na bango kala mingi te nzamba pambola bango po ba koliango ba kokota ngo ningi sala kaka après tant to communautaire ba to yokani bien te na monika ingénieur Blaise Boula na président wera ba discussion ba mambebele belé tant ba no discuter wana donc ingénieur Blaise Boula donc na mono nde bazali na bakoma na ba tension mabe à échange de paroles na boss ça il faut président Jiba mono mabe amoni po na yebi ke président Jiba ko kana ba bilo abongo pété mais président Jiba fanda ina zotala na ekaka tant on est président Jiba moni ke bango mi balela na ba discussion ne comme ya makasi papa nde kimbuta na longoli chapeau gouverneur na biso azalaki wana gouverneur na biso po azalaki lokola babenga ngo lokola ba libenge azala lokola yende mutazo coacher azo pesa biso ba conseil anda olinga te wenge tubaswana bo papa nde kimbuta pour le gamuge voto benga po aya bongisa ya mona président JB président wera babosa na raete gouverneur na biso wana zape famille na nga zape famille mama na nga okaka yebi yazane mukonzi est-ce qu'il a payé $30,000 ndi Kaluji albagi ni a payé $30,000 que non bozo $30,000 yango boka bonate bapesaki bambongo ebele basada misene batinda ye bambongo bangambo ebele na ete so sada je crois na bosani bato ebele ba président Dido oyo balinga tokabwana te moki basepelaki te ozo comprendre mais mbongo bonde nga na monaki te wana koza ba administration bango ndenge salaki mais sikoyo tango ba décision wana to monaki décision wana ndenge décision président zoloba bino bosalinga boy na Kenya vraiment botiki nga na doya limbonda na petit na nga kaka oyo wana président de la forêt ya Noël vena ngai ali mundana pasi na motema azoregete na ebite pona nini pona ko sukisa ko couleur kaka affaire wenge donc au laxi vraiment que non aux plus proche ya Werason l'ambassadeur de la paix
Donc ndenge bato su balobaka parce que boto bungisa dernièrement ah maison mais bato bazo ko non wela sona zamba kisi tout ça azolekisa bato etikali toi oyo ndenge bozaka na ye ndenge bofana ne souvent est-ce que au monde ka lo mo boye to non toujours moi lititi boye oh non to zungu boye et le mot qui l'exaki wera ça moi mystique ah te en tout cas côté kuna atika ko Alexander kwa mabete lo sambo makasi kake kute betelanga na ye kuna na salon na ye kake c'est azana bébé kake beteli na salon na mapata témoin on a gramboula j'étais quoi et uta na pas ba voisin na sur ma campagne quoi na ndaka président sima po chambre neza côté ya ba voisin kaka c'était quoi j'étais moi munene quoi ya mukile koma mulili fort to banga mabe gramboula mulili panza fenêtre après la chambre nga gangi kate to gunza na pose pandi sous fenêtre mususu après que Zixin c'était ya PDG masango tanga za PDG wa bankia Zixin c'était na après l'équito ka sango na oboma bate belé kaki ana so ba côté ya kaki kota na ndako wera panza to gunza ma ngana to riska ba bloc wera so na sali ntango kaki na beti asa singa ba mo bible pas ma pata oh en tout cas na retenir lo molelo pona werason olobi lelo kake tout ça asenga bible paiement pas taper tout kaluja ba une émission na yé que non tango kota wenge werason ave maye na mutuka yé kotoyo kaluji na sima ave maye na église moko na mbiza kota ko sambela en tout cas c'est bon. To continuer émission oyo mais avant na pesi mbote na vraiment mon boss Abed Achou Lisusu na Alain Dalama le ministre P Jimmy Bella on a kata ya d'ici de Boston Ngama merci P na Santa Capendo salut au drapeau quand il passe tout le monde il faut battre les maca Rodrigue Paipai Rododo sans oublier Élisée Madiam na Bruxelles Bolingra Sam Kazadi Bolingisa Mabwa Karabino il faut bobenga il faut bosolola nde ngana ko bwaka bino pesa makambo zo makamuna pesi mbote na bobeto sasa nzambe ya kabelo alors alimbunda je crois to clôture dans nos histoires ya wenge quand même pour tout dans l'actualité pour tout clore wana on est écart pour na ko ba vérité belé parce que frère na auto to kaluja na émission et pas qu'on frère na ngado yué et marmo belé tant attendre comme on a yo on a lukaki quand même au éclaircir ba tu vas comprendre mais ça fait un long moment où on a su Ali Mondate na wenge musique à maison mère oyo à souffrir à nyokomita mulena oyaso mais on ne va plus aller Monda na kati ya maison mère qu'est-ce qui va pas qu'on a regretté de sauter le bagi autour na li kama fait de l'amour ne to espéra qui fait de l'amour le bagi que non beta fait de l'amour OK nazongi sima Obeta na fait de l'amour, on se retrouvera quand même. Bon, le bika musique na biso Congo ningi zalaka. Pour biso tant to beta fait de l'amour, au suka droit d'auteur na lo wa ningo beti mais c'est moi ya futio. Mon bon na yo ko so mama ketch ko so mama jean ko aider na bilo mususu. Mais que ba ningi batwa kanisa suko beti pa fa disque ba piso ba fa mbongo ebele tete wana za ba mo ba dimsa te. Let leader et moi signé contrat na président Jiba signé contrat na c'est normal. Ngana lela kaka boss na président Jiba place Zakuna. Papa na Daïda unité de Mezi. En tout cas na lingaka mingi na mutema nga. Donc lingaka un jour atala ngai atala ba na ngai pour na classe. Atala ba na nga. Jiba Pierre. À reconnaître ngaka a petit nanga na bête a fait de l'amour bête bilo a danger na bête ba naxis beyoko na bête ba na banza boyoka ba bilo na sale belé ana donc na yebi que présent JB a osa que connaissant un jour pour nanga nenga lobaki doit limona un jour na kabile lo komoko boy tellement naza déjà pena pas collègue nae ozomona mwana chaki subambamba makasi ezalaka te ya mona ka na tala ka na misu na lingaka un jour mukoloka nzamba toucher pona nga na yebike autika ngate na pesa ke ba fleur rebelle na linga baza bien na collègue na ye na linga problème te na boye na kumisa boye na tika boye ko mao boye na linga eloko wana te
Vous comprenez, bato belé bakoma koloba pona kombo na ngai, kucha ngana babuzoba, kudluba ko salwe kombo na pamba pamba na eba te suna sala bango nini. Nyoso tu na pesa makana maboko nzambe. Ali Mbonda na wengi musique à maison mère longtemps na wera son tout ça. Un bon soir tout le monde Ali Mbonda na répétition il y a frère naye leki naye héritier Watanabe. Pe depuis Repouana, tout le monde jamais Ali Mbonda la maison mère. Depuis kaka Ali Mbonda a kenda na répétition héritier Watanabe. Parce que héritier depuis bima na maison mère, azana ba relation bien té na batu ya maison mère. Na ba fanatique mususu balinga ka été. Mais Ali Mbonda a kenda et pas héritier la maison mère. Depuis pe a mon na rappel sauté. Et l'onini Ali Mbonda oui ko expliquer na ba na poto na batu tout o ba ibi depuis engé. C'est quoi cette histoire d'héritier Watanabe, maison mère, répétition? Plus jamais Ali Mbonda à mon sur la maison mère. En tout cas, merci pour la parole. Na sepeli, makambo pour Michade Alanango, papa na formidable. Donc, allez moi là, la banza bocha mato écoulé nganget, mais Tantine Kinoa, Christian Kinoa, bambo était placé pour Jean Abajan Kinoa, Sylvain Kinoa. La ligne abino mingi Sami de la Plaine, Gimalela, Djidju Mwanga, Zaina, Mvama, vos chéris, à boire noir, à bien, mon maëlle. En tout cas, autour question mo kitoko. Question tuninga na ligne question au fort. Mingi va comprendre raté. Héritier Yohana, Watanabe, Gogane, les grands messieurs. Hein? Moi, je na bangenge na ye, na sepela na fort pour hasard reconnaissant na makasi. Na bella maladie. Ba collègue qui n'a pas boulot bazali na clip. Vous comprenez? Batu mususu pe bazalaki na bango. Mais bazoki moyen te po ba ya botala nga. Nga na bela hôpital na banda na clinique à bandala Richaya nazoka de oke makanisi eleki fort tension. Richaya kuta tika na clip alela. Richa parvenu ko longola nga na akena na ti kuna na clinique à sacré. Po tozali na hôpital na biso na wenge na banzo yebi. Na wengi musique à maison mère oui que tous a hôpital na biso présent en tout cas côté kuna to boité présent batu place wana à salave mais fort aux hommes na banza soza maladie aucun hôpital wana o ba lobane surtout ba yebisae ba yebi ba monde basala pour ce clinique oya biso oyo tout ça sacré na Kitambo ya na immeuble ya Mampata yango na clinique wa biso nango treta richa mimanga na ba tretanga richa bimisi mbongo na ye batindi bakisi opona anatanda nanu na zala na moi bien natana mais so na zala kana racha hôpital wana to boite to ebite eloko linga langa wana comprendre siko muta bongo ata lelo toza sika moko to kabwani to boite ngana to kabwana kiti ngana to soinité héritier azam musicien moko boye aseplisa nga na raisonna kake na souhaita ke ka nzambe apambola ke kaka bon soki akomi na mbongo ebele na mona kaza mutema ya mawa ya batu pe comprendre mutu taza mabene azape na malamu na ye mais sikoyo ba polémique bango ba tchanga na héritier ngana mona ngo funa otala nanu héritier biso to ngene poto héritier zo kana ndaku nanga kotala ngai so eloko za ya olia to le biso tuna ba bill batutu ba sheta ba ebi ba mona fortuna mwana bango mwana ngai lelo tanga na joie na zaina joie lelo ba transfert na shaumba azana na shaumba kala te mwana nga aussi sa classe na ngoya nzambe famille ya madame na nga na famille nanga basala ke fort pona mwana nga na nga mo pe nazo contribuer pour musapi moko sokola elongité comprendre pour mwana zala bien pour un jour mwana akoko edenga ndenge pe to mona c'est na bango zose hein lelo ba gloria donc j'écoute tout zomo eza lo kumu moko makasi zo pesa biso valeur bakansalo ba musicien o ba vayo anita ba na ba monte mutu so ebite mona wera tanga fort keba eza valeur pour un présent wera eza valeur moi maman na biso mo pasteur ma pata ma Sylvie c'est wana linganga makasi c'est meki na ngana atangi ba nebe ba gladi eza valeur ata lelo ba pesinga ete parfois ba na e ba koko sunga ngai ba ko sunga pe mwana nga mokili eza misiki yango mona nga na lingaka te makambu na ngai
oyo nazana on a prise bato ya bachango na bakomate ekomelanga ba problème wa libonda ko kamusanga bino bobi de la forêt parce nga na mona viana boyebite nga kembi na makasi na ondi maguta takutu to lete to zana me ba bisu ba olingeka na terrain lelo via comme na mbongo ne ba loba weka boye weka kutu banda ku weka boye boye okay iye kutalinga ba makamu na bato pe ba loba ngote ozomo po mutu pe azana ba épreuve ya banda kuna ete zo comprendre tango oya na TV bandiko loba biloko wana epesa kikanda siko ye moko take mukolo tanga fanda tala alimonda doin ancien za bana nae abana nga bakoli ba misuba na poto ba misuba za lelo ba classe bana na soki nazo futira ba minervality nazo sunga bana na ti ba sekana ba sekanga ba seka présent nga ba monde ya beta akumisa présent wera fallait bana e bazala bien tu comprendre pour présent wera aza muta koko edenga nga na yemba kate comprendre nga beta ka percussion mama banga na nga fona ebisabwa ke nga bato fona sala boy album pe biso to tsaba album pa mbate fo album ba ordre to utaka pa na na revivre ndenge nini e bonga na sala ba chant bien nga mo za ba album na nga ya présent nga atekeli nga yango azopesa ba avantage mususu ba maka musu mike e ko salisa ngai zomona e ko edenga yi pona bana bazala bien kuna soki kaka okutani na héritier kende pe héritier mais tala basalinga eloko moko tozalaki na Lubumbashi tobeti na bakasimbale sa partout ba problème moko bimi na Lubumbashi ba problème wana etouchaki na makasi mais eza makambo ya famille makambo musu balobaka te comprendre nzambe ye moko ayebi ya makambo héritier kaka to mususu makambo mususu kaka o babotelanga comprendre o ngana yebi te na ba petit moko boye oyo bakomo mata na biso avion ba danseuse oya biso ba mama na impoli makasi na kacha mouvement ba misusu ba sala ba bêtise na bango ta mususu na to ke so joueur mo sentaki yeso mamwebele ba sala ba makamuna mo zangatina bazoya na kati ya orchestre ba yebi présidente ba komisa ba tonde ba camarade na bango ba impoli ko sana ti comprendre ya omona ngai ali mbonda pa fa mingi ba omona nga na maison mère susute na longwe te eloko moko pete na oyoka ngati na loba na longwe be sankara be mutu moko non sankara kuta yebi po auta ya kuta États-Unis ayela nga kutu bakado sankara ozomona po ayebi ngaki gausa batu mwana batu innocent moya yebi na eloko tendeka wenge ba profora batu ba makambo so ba fandi so ba monika elo ni to loba te na moni photo lobe la presse boya na moni photo bozolo ba bêtise na kata bisi biso to uti concert bolo ba bêtise amabe mais tellement bobo mona neni bo devient ngote boke chesu ba kombo na ngai ya limonda eta biso tozo pekisa bino ke tala ba okese mususu tolanda ba comportement ba danseuse na ba est-ce que ba danseuse na bango ba koza oya biso soko lobika o memi no ngam alongba zo ba bando finga yo do ba ndo baby sa valeur na do ndi mateke ba petit oyo oyamba ba ya na komba yaya respect tant bayaka o gayali doin o vena biso bien eta ke nga social na zaka bien na batu nyonso na kati orchestre ba pesanga mokumba social soki eloko roleza na kabola mais social ba pesanga na comprendre te moko ondie ba pesanga ngote ondire ba pesanga ngo bazo respectango vraiment bien te eta ke mokolo ba bike social makambo social sengi o mama mbongo ba transport musicien tali o mamba kolia bani netali doye ba transport sali o parfois ba musicien bo tali ngam musicien beli na leka na ndako na sengi biloko wana do faut ko respecter ngo tango zo respecter nga ba ordre nga ali mona na osala o bino bolobi comprendre faut na respecter tango musicien nga beli na ketala musicien butabia bien na mona boss en tout cas de César musicien bela qui faut boyebi ma pona musicien wana rôle nga ngwana et qui social on na yebi mais biso qui social na biso na kina ba meno na ba vimo ba kiyanke wana kuna mususu bokene voyage etaki ayebi gazali kina biso to boti pe bana bakoli bana biso basi bakomi bongo ane mwana mukime afungama pali aka bien lobi omona pe akomi mutu munene omona ezaka lokwa ba petio na bana mikie to beta na ba biso tanto beta petina na sukal ba petio ba Karen batikali ko manke biso te batikali ko loba biloko bonté wenge il faut bon chic bon ja bêtise on est utana ni wapi na ba matoi na biso take ba mikonji ba tia biso ba mikonji tango yo mo pesinga fonction ozo pesanga valeur na ngote mutu musumu a respecter nga zate o comprendre na banzo zoe bana la samba wana ndenge ba respectanga
na ba public na ba fan tout siko na kati ya okese baleki na mususu ba koleki na nga otuza na bango bazo respecter nga ba miso bazo na babuzo ba mobonde bazo tinda e o comprendre ta bazo tinda nga ba maboko na nga eza mabe ta na go beto be mbata mobe na mbebo panzani ekomi alimbonda alimbonda tozaki place ya makambo ya héritier Watanabe yo ba bien que non azali kino bien sûr azali pe na maison mais asali ta mulai o ba kino courant maison le katina le roi de la forêt pourquoi qu'il est concert na ye o ba te kino à l'avenir et puis ça makambo belé donc pourquoi on comprend ting bango ba tant outil Lubumbashi koya toye ba ki voyage ba tikinga comprendre na ba buzobo na ebisa o ebima balandi batu na bango ba yoka ki o bango ba mona passe na président tant to bana maison mais on ndeko to bango bazalaki do bango mo somba ba makambu moko bisomba somba na comprendre raté donc ba sali loko encore on comprend ba tikinga ba ki voyage ya Tanzanie ba komi kuna ba beti tendu ya conseil mbule beti na banzo za journaliste oyebi makambo soto mbula tangue beti bazongi tant bazongi limbunda lokola atikali asali ba prière na ye a beti simbula en voyage le roi atikali ezalika makambo nzambe ava kutubake sepelaki na sepelaki na ngote pona mona ki ngo bien te tangu bakesu sangola angola batiki ngalisu ba bosana ki muto bozo tika azana ni cofondateur ancien eza lokola okese ata nazana nga pauvre nazana nga ni lokote mais tant okese bandi nga nazalaki wana on comprend tant okese bandi tozalaki nani na boss na président we ranson biso mi balé nanu ya pamba après si ma mikolo wana le cas qui to mon affaire était tout souci na biso zalaka mingi faire gola cheta gola o kaka to lo bien en tout cas na attaque soka faire kaka to zuka faire fin yango ngai na pironger ibu nazolanda nga to tamboli ma campagne mobimba ba yebisa biso to bimiti kotaka dozo mwamba les boss to bimiki kota vena nga ingénieur o te ba répéter plein ces ingénieurs non le gars faire pour non lukaka faire to tumbong faire ngwaza pour faire ngwaza na kati na Christian mabanga na tata Adolphe kuna na kati ba répéter pour ba voyager ba kende kobeta ba coin boulevard na France comprendre voyage na biso on a déjà okese esaliba 4 jours 5 jours wenye panzani comprendre poto kabwana ngina intercontinental ndenge discussion na bisa ki wana discussion ana président jibe mamoko atela makina tant président jibe moni OK tutuka luji lo lobi pa le bakiango ba termina kina ngapale tant atela mina akokane ba biloko bongo te ne biso to yebi vana akena tant atela mi ba musicien tout ba chanteur po biso ba landaki jibe mpena raki bango ba chanteur tous les chanteurs bango tout balandi tant président Jibaki bon Marshal tant que bango tout balandi nga na tikali na président Jiwera na Jojo Idari na ba wasenga na ba pironger ndenge sala kaka na tikala kina bango tikali kutu Jojo Idari azo swana doya limonda ezalien zalaka kalme ke simba ba ndo swana wanya fataki o ba wanya fataki tika plana comprendre ba ndiko wela nga kuna kwa place oza tutuka lojo ba betika bongo bi papa chira siliki abino na kina nga palin et kombo ikiminga abi rapprocher moi ou rason bisa bon asa kofi non bete li kofi abeta jibi kofi donc comment itina bitumba place ona ke non bitumba i mara place ona ouais comment il peut place ona ba esprit mo pe ki wana taka pauvre wa senga zalaki wana c'est ou rason bete li kofi nani Agazul Zulman azalaki wana Agazul azalaki wana olelo bakomana afale cap fali merveille bambote place azakuna na États-Unis courage tozoka ba kana secret kitoko ça pour na valeur ya mboka na biso azo sa fierté en tout cas merci place azaba fleur belé fali poupa donc balamoko wasenga batutu basiliki te comme ndeba bebitumba siko babitumba linga yebima wana papa ndeki mbuta kutu président kenda kina déjà pour aibise bango ayoka mabeti to sala bien okena simana bika ndenge za kambwe maba pekisa wa président jibetanga ke batutu balandi nga na tikali kana staff wana après to ando bima boya ko sona pe bandi kuna pe to ko sona ndenge za ka kini ba mbwa kela ezanga te ya bino bozela bokomona to kotala ba ça va ba mo bossa ebisinga doyen kota na 190 à côté na 190 na ba Jojo da banani ya to ketimba moko ma campagne to fani ngabi ngana yebeka ko kese ne komi boy ezonga sute o keso yo za prêtre yo poza prêtre yo pe ba ko ba no bengo président wera eza makamba ke ba bien de la forêt fo ya boss
bango no bengo pe présent wera tellement za muta charisme muta esprit au fond de ça ba masolo pe ngana petit na do ali ngape na sala kombo ta la main de faire ali mbonda kine yoka nga monde yoka nga ba yoki ali mbonda za pe na présent wera son ba moi ba no be nga de présent nga wana no bengo présent mission peut to sala na vice président c'est Rona Tadolf nenge zalaka faire rigola zalaka na émission na ba japonais nenge tono ba bandali lo ba no benga présent wera na ba fan union surtout ba yebi na bangwango c'est moi ali mona mnaki na ba inspiration wana na ndenga mabete ozo comprendre pokini lelo bo motala kaka mutu boya leki na jeep mutu boya leki na bunga na ya na Chrysler nouveau modèle décapotable na na Cherokee na soma pa vient na Eric Lucas na Paris na ya nango na ya na ba décapotable ba Mazda ba nouveau modèle na ba BMW ba full option série 7 na biso to da ba tabandundu to lakisa ba bien fait bilo mokilité na TV pour bato danger batika biloko ya danger balakisa na bango pété comprendre ezateka so somi mwa car na yo na ninga mabete wa lelo ba olakisa na olakisa bango olakisa nani ba mobutu batamuna ba mama na ba rôle ça danza comprendre. Alors Ali Monda le zaki vraiment vérité au fond biso motema oza muntu oyo oya na percussion mais na bandeli émission ba kino oya na ba crier be na wenge en exclusivité lelo na linga Congo tulingi to ba bakri nini o pesa na wenge bakri nini pe o pesa na wenge musique à maison mère bakri be na pesa lola to banana na mo premier Kaluji na ebika zoya azotu na ngazo lukanga azomona ngati ngai Kaluji na ebisaka OK ngaza leki abasule bwangala grand prêtre sule bwangala bandeko na ba Evili yao baza ba Alexili yao ba poto ba Jean-Jacques Bwangala ba Corrediare ba Mambu yo ebi staff na ngani so famille na Kaluji webi so ye na lui ma debi so mona mama mona ba famille na bazana o mona famille ngamona na ma campagne avenue Bumbali mais 9 avenue Palais du Marbre donc Kaluji pona ko mona nga alimbona eza gravité pesi message na ebi ko lukaka nga poza oya ngai papa kufaki oya bino tozaye kuna na ba président JB na tika kaote yango moninga na ngai kaka na biso ki oya liboso na pesa tutu ezalaki tuviri mambwe eloko apeme uti meteo jojo nzango sobile mame balobi nanga na boya Yesu Masiya na boya te ngam na pesa ba kriana na pesa ba kri ebele to na maison mère na pesa ba kri Nyusti Noodles Gili Odia Wakabase ma chérie na biso Wakabase Bayaya Swag Wakabase Hello, ouais, ça y est la grande famille, c'est bien moi toujours la famille Legacy. Nous sommes venus sur la organisation nous avons fait pour la biso artiste. Les amis, nous pour la vie, nous avons fait la biso la colonisation. On va bien se bandarana. Wani. Donc, Koko, tous à la wana. Utunganga, la pena tongayo. C'est que totongana alebisu. Ba ebanzele ba jona lobi bo Wakabase. Bien important la colonisation. Wakabase Wakabase Lido VIP Wakabase Vanessa Maloba Pesaka Feshao Feshao Ningisa Feshao Feshao Ale Simbaka Feshao Feshao Vamos dançar na traje Vamos dançar no rabo Berton Tibala Atomanga Na pena tomae Seke totongana Ale bisu Teleja bito ya mbele musengo ya kusenga weransone bukalengele chichi balupesi nyama tamba mbujima ikananga ngamna pesa Bill Clinton dangwe la fieta na mona kae ça va Krio na mtu pesa Bill Clinton ndena pesa seleo abana bomoni wera lukima masasi kaniela mabala amama titanti bilobelae yawe rapesi moko batongi batuna bango bawangani para pepe na pesa roi David Koko mama vous vient de la forêt un pas avant
vous avez un bana batika kepa kepe boy bisimboka ezanga na pesa ba cri wana na pesa ba cri ebele banzango sobile na pesa nzango sobile e mame na pesa biloko ebele na banza boyoka ba zeniti mususu ebeta ma biloko nanga bato ebele babeta ba biloko nanga mais ngana ko kakolobaka mingi te po eza ba biloko to travailler na bango na moni ke bana ba voir bien pour tilelo na sala ka ba cri tilelo na sala ba cri na sala ba œuvre nanga na beteli bana veya champion ponga na mona veya na beteli ngo champ ba yoka ngo ba tunanga lokola ba Fabrice Ngoma balingaki makasi bakila ba nani ba Jean-Marc ba Lukank général tango fona longoli chapeau mokonzi colonel Kisekedi ba prêtre faut ba chapeau longwaka po bango ba konzi ya minene pe ba social baliaka na batu bazarabie pe na batu ya ba na veya nyo surtout na veya bango ba courage tous les jours veya na lela bango fort ba Jean-Marc bango nyo surtout na lela bango fort ba betaka bien ba seplisa nga vita ya on a betele bango ba na champ on a betele bango on a préparé bana veya champion na bana veya champion équipe na bango kase lile bana ni champion bana veya bana batika kamike na okataka po ba oiba mais ba kokate Fabrice Ngoma alenda o Lukonko alenda Jamake akila donana ba biloko danger pour inspiration ça na suna ba biloko mai ba tu va retenir les lokino alimbonda azosala disque na yemoko en dehors ya maison mère ouais fona sala yango obligé fona sala yango pour ba inspiration ba chien salinde na zo raisonner na taliki na za ba to minene na kati mboka o ba yemba danger ouais bato ba koki ko edenga et banani yango ba ko yemba na kati album ya limbonda. Bon, né natalaki en tout cas lokola ba leader oyo bakoko edenga o bakozana mananga ke na beti pa album nanga bachenga maboko loka présent wera ako edenga ako changa maboko présent JB ako edenga pourquoi pas bako changa maboko présent Chetagola présent na groupe nae c'est normal photo tient na place nae ako edenga nga ba polémique na bango na ngalingi na ngate ezo enani Watanabe Gogan. Oh. Donc yé akoko zangati. Il facha voix. Alinga voix na mingi na linga ngoma kasi. Donc yé na jamais en plus azana souci nanga. Aloba likambo moko bo soki ba négliger nga. Nenge pe tozomona ba négligence nango. Nenge bozo tikanga. Na wike héritier otikanga te. Un jour aotala nga na mwa mukene nzamba pambola kae. Aye ba pe valeur nanga po nyoso tutolo bae. Po balobinga na kendaki kuna na beti bon o bango basala kinga valeur na ngai bazozo ngo bazo baisser babi ke toko kena ngola pacha ngola za ba relation na atanga na pesi na ngai te même mutu bo ko pesa ndenge zala biso ba musicien to fera bon comprendre mais bien na animation te na mbongo na vie na animation na album na koboka weyo na animation sikoyo miel de son pe na lobaki pe fo ayemba e bo alotin pe fo ayemba po na lingi album wana ezala danger po moni nzemba tete ndai maboko bank oyo motema pembe patron o azala soki na bengi ata na moni te mona otindelanga pafa bureau na ye o ya bogar wana bien jibolingo pa de jibolingo wana na lingaki fo na ye mongo ndai en tout cas batu nanga baza mitema nanga ba ebinga lelo te to fa na bango na ba quartier to koli na bango. Donc tenda ya tanga classe na makasi mbongo na e o bazala nango eza mbongo ya classe ali monda la main de fer les doyens mais au monter un album tant ozo bimisa wana ozo bengisa wera son mais o éviter que place héritier zali faire azali wera oya te monter que c'est impossible ego ça les mater o comprendre na loba mutu na mutu azana chana e ba musicien ba yeba dia que non o na yemba ki liboso c'est que na ko yemba te o monte que non moni poza o yema nzembu na ye ya ye moko poza za na droit nzembu na ye moko et ça le gars héritier pas za na droit nzembu na ye moko donc tellement ba talent ba talent ya makasi natali ke mutu na talent na ye ngana komaga texte na ba nzembu na ngana za nango nde nzemba te tende na nde nzemba te tende par exemple na ko pesa parfois président wera BTT n'est par exemple on peut ça héritier bien on peut ça présent JB par exemple bon nzemba mbokani pour mbokani pas en chana ya mata canon na chant Diego mbokani maman na joueur vous comprenez
donné bazawana ngana zo sala idée moko bona style wana na bimiti en plus style yango bazo sala po ba edenga zo wa cheta gola na sengi po tango na osenga na pese mongo te azo edenga atali passe ongana to mona nae ndenge na to passa nae na ba passe lelo penza mbapamboli ndenge onda oluki na wenge kwa na lugaka ye na tiki maloba pa Blaise Bula po ya maison mérite na tiki maloba pa Blaise Bula na pas gêné Blaise na biso bomoni cheta vraiment pardon bo ebisa e aya pas présent we vraiment elo ne suta oloba présent we osala ti cheta pe na komo nzambe ayaka bona Christian Mabanga tanga ye na cheta ye maman na côté le président na katanda na katote me na kati yo ponanga et salinga passe. Pourquoi? Parce que au souffrir tamoulaï na kata wenge d'ensemble et au émerger plus longtemps, on va dire plus longtemps na werason. Pourquoi quand on a bêtise ya moké ya aucun n'est pas héritier tout ça? Pourquoi le qui vient à côté bosola l'amiable ozala toujours dans wenge musique maison mais on va dire longtemps que non album et bon album on va mis ça na accordé ba chance et ici manango et bon je suis si boy na on talande tant on so passé na wenge depuis kala te que relation na yona werason et kata dikuka po OK concert héritier ngate bango moko ngai na tozana biso na relation ba ye mongonde ayebiki non est-ce que depuis okenda concert héritier wana bosi bosola na téléphone tout beaucoup na boy ngana leka ba émission na banza boyebi na leka ba émission na kenda tina na présidence kuna do ta témoin na ngana Pironger tokutana ba yebisinga présent alali comprendre na tiki maloba savana na uti ba émission en plus ayebi pe na ba émission ndenge na lobaka après tant na zongi na ki ba yebisinga te présent lobi azulukayo sala to ya rep ndenge na mona te na zui na ki répétition ba yebisinga na petit na sangoku o sala na métro comprendre na kimba mo répétition na bitina ki ndega répétition ko place à boulot à partir répétition présent soit bengisanga bon ça va papa ya na ndako comprendre ndenge zala na ki répétition na komi pe ba yaminga bien na ba mettre tout ba ibuna ba tutu mettre mususu mulai wana tushanga na nzoto boy tanga tushinga na nzoto boy o ya na to kozinga ba to kozene bino bolukila problème na Lubumbashi siko to koze ni note ni ngabita ngapo ezatinde maloba na ya répétition yango na ye mettre nani wana amanke ngai comprendre batukutu babandi kolobela ba fan mususu après mala moko na yoki na yoki e ba ebisanga na pire na nani na garde corps nani ibuna pas pire ngai mutu na ngai anenga mabete kakola lobi na yeke presa lobi na yeke abengana na orchestre na ye je comprends kaka ngai mutu kaka na moni pasi baloba na ndenge wana mutu abeta drum oyo ngana pesa kombo papi kakol eza kombo na ngombe papi ngombe ngai ali mbunda po kakol eza ba wenge bon chic bon genre ba onde biso nde ba kakol mutu ape na banzo landa présent jibenenge bon koloba ko benga biso po za ba idéologie na bango ba onde ba kakol ba kakol eza wenge comprendre mais ngasi ko na inspira cri na bengi émotionné dango na bi dango zo cri oh ya papi kakol soki ozala ka mobeti papi pasula ba drum yo mutu pesa ngo pikinto pisango kakol pe ayebi nde tout travailler ba biloko mambe belé alinga ka effort mais iye kamuke koma moko fallait ozala fwana ngai ndeko na yo oyo vraiment ke oya na yamba na mutema moko mais o lobanga te muna yamba o tsano mutu musumu ta yamba o tlanga ngate nata o parfois au moins mabe po de chokomi ne balobaka oyebi des gens eza kwa mwana okene classe alphabet malin beti oyeba kokoma mambibele zaka lokola bango nenga yebi déjà mama mususu mona ofani pe na table mixage ba pe so ba avantage zo bois ki sabatu yozo zala donc bien donc ngali mbona ndena za bien ti zo comprendre pe lokango ba zo pesa bino ba avantage na orchestre onga na moni passe ya makasi to uti na ngolu na père nanga père kuta bimisa ba mbongo na pe belé na ndenge pa zalaka financer wenge azala pe na ba mbongo na pe na rolesa ba musicien mususu oyo tanto to bandi plan quoi ke na bi boss ndenge za boye
eza likambo ya misaba kwa kolesa pe bato ebele bayebi ndenge tozalaki mampata bato zika mingi na kolambela bachanteur ndenge tozalaki biso tuna basheta gola ayebi ngai mutu nayebisi boss na minute o sheta oza chef d'orchestre boss abimisi $300 sheta nayebi te so oyeba makambo baona Christian mabanga tikane kuna na Canada na bi boss $300 sheta $100 Christian mabanga $100 ngape $100 mbongo tozwi nga na osomba ba provision na ngai sheta yoko bino bata baspe bata mamobele bino kosimba mikofo baspe vimezala mafuta ba mamobele bele parfum nani Christian mabanga en plus sheta soki tomoni ke ozoya na tozoza na biso wana vraiment ngamo na website de la forêt boss en tout cas sheta ndinga zana fo azala vraiment na sika na emoko ko bendele vraiment dans eloko na emoko azala malaise pour ceux qui te perdent et lisusu jo et baby si masolo côté ma attaque sheta gola ti lelo tozane na ba contact kaka po ba makambu na ndenge ka ba polémique koti ya kofinga ya koloba ya ba makambu ebele vous comprenez yango moni ngai na contacter na nga bango lisuté omona obenge boy azoyamba na pété otinda texto mona répondre te na comprendre kaka na ndenge bango na bango loka kuna sheta lobaki boy okuna sankara kuna lobaki kutu boy yango nazo conseiller ka sankara atika babiloko wana abeton kara atika koloba babilo musa mike ba misusu amona ngo bia ate ye na finga ko finga batu bongo na ba TV ba makambo bele batu mususu pe ko finga ba leader ko finga bien te ngai kutu ba toucher combien de fois mais oyo kangate na ko finga mutu na ko sala boy mambebele na tika ngo na maboko ya Nzambe na yebi ke un jour Nzamba opambola ngai ozomona na kimi na potote bamatsa na to poto ba yebi garisha moba papichu manjangani ba Gibeker bana poto to ba yebi ndenge na lingaka mouvement ne na linga bana Congo za ya biso poto za ya biso za mboka bato ba mindele bakanyango pete ekimi pete babengana nga pete balingaka ngai poto na koyaka na nga kala mingi te to okutana merci Ali Monda ozalaki premier épisode ya émission na biso na ebité eloni bato ba ko retenir en général na émission biso lelo pe mot de la fin pour na émission biso lelo première partie ka mot de la fin na singi kaka bolingo zala en tout cas ba la maison mère ngana na longa maison mère te elo moko te bato bazolo bakaka mais ye moko presa lobelanga bo aloba boye wana ba verba tout alobelinga te comprendre na comprendre nga bato ba cesse ba commateur au retango presi pa falobi bungu yo sala nini ta question d'orchestre faut bo mamoto wana faut ebane ni no tamusa ba vena te po etala par exemple pour na sali le côté na za problème te comprendre bino moko mona bazo créer les verba tout problème et on moni na lobby on pour veiller amona te wa limona te nga na bimaka te bafani ya maison mère tout ba binga ba manzaka ba tutu tozana bango partout na kendaka na temonaka makambo ya bien mais bango moko tellement ba meka problème moko nanga ya on a raisonné ko na za na talent ne na za ba inspiration ba nzembo ya danger na tala ki batu oyo bakoki ko edanga na kati ya Congo ke o soka yembi pa album nanga bateki a été calme ndeti présent JB présent o raso ba yemba ba faire ba ngonyo surtout na nenga mabete o comprendre mututo album adoya sa yembela de mbokana nana yembela ke o présent JB mutembela ke par exemple uzomona ana yemba ki nani tete nda o présent manze mana no alimona mais bango mibale ba yembe sika moko te do mutu na mutako yembe sika na ye. On comprend l'idée en ça. Donc yo ko manzema mobimba ya yo moko. Yé pas ko manzema na mobimba ya moko. Na sala. Big intona yembi saka faire na fali album moko yemba chama. Mututo afanda nzemwa na mama shiba beta ya yemba ka danger. Nzemba tete ndé ona o do ali monda album do yemba eda ka do eza kwa nazo senga ba aide. Ba edenga na ndenge tozala ina bango. Pe tozala kapé. Mais ce qu'on a moni parfois, si on a sengi bien à sengi il faut déranger. En tout cas, merci Ali Monda. Aux équipes première partie, deuxième partie pour y ba leader nini
oyo basala ba test na wenge parce que ça ba leader mususu basala ba test na wenge wana boyeba na deuxième partie et puis boyeba ba musicien oyo obaya donc ba faire ba JDT ba héritier ndenge ba ya akobeta masolo nyonso en tout cas lelo ezaki première partie merci na bino tout bolandaki émission oyo ya bato maele émission oyo to fini mutute Ali Monda alobi kaka ba vérité na ye donc nga nazaka chroniqueur standard na saka musala na nga ndenge esengeli merci na mon boss Abed Achour Rotana Hotel merci na Élysée Madiam na Bruxelles merci na États-Unis na Joël Basunda Rodrigue Rododo Pai, merci na Fonfon Ledia, merci na Trinka Moulamba, Moïse Amnani Poche, Muzindo, sans oublier le boss Keke, Carré Club, Christian Matondo, Joe Buenda, Spirinto, Joe Mukendi, Nakatia Foudisid, Jimmy Belaou. En tout cas, n'habitez moi deux beautés pour ceux qui ça. Ouais, n'a pas si cambote mingi na maman présidente, maman pata, maman Gadi, maman Nazosé. Place Azakuna na pesi mbote mingi makasi na pesi ba staff na nga na pesi mama na nga Albertine mbote na pesi batutu mbote mama na nga Longo Yani na batutu Sule Bwangala Jean-Jacques Bwangala Alexis Liaou Yves Liaou na pesi Dorothée Ferrer na nga c'est mec na nga moi c'est grand fan na nga Sule Bwangala Dorothée na pesi point ses amours na mbote place Azakuna donc batutu Alemwela Fida Kamba Nabosa Pati Wanzao, Mishada ya Santa, hein, papa na formidable, toujours na yabi ke ulinga moi no ana mingi Mishada ya Santa. Numéro téléphone sur balinga venga o ba contacto pour mon soutien. Bon, le numéro exactement na hoti. Donc plus 243 numéro ya doyen, plus 243 89 53 80 263. Donc plus 243 89 53 80 263 Bozui Ali Monda le doyen la main de fer vraiment à Omil Nakata Wenge. Merci Nabilo Nyonso, merci na Achour Abed Achour, non pas parce qu'il a l'argent, parce qu'il aime les gens. Mon patron, le patron de Stocking, en tout cas Abed Achour, merci pour les soutiens total. Merci à Eric Mandala, Univers, groupe global, Chana Kitoko, l'équipe à Chenyonso. Merci, bon contacté, nga pour ma banga, naza pour na bino, bana Paris, bana Londres, Jimmy Belao, Hakim Saloum, hein, vraiment, le docteur Ivan, Nakata Angola. Vraiment, le PDG Big, Mapoko Bank, Mapoko Cash, merci na Yopé. Dadou Pedro, Dadou. Nicole Zaina Vama, BM, Bernadette Masengo, Tressim Belenga, na Paris, Glody Diasoka, na Paris, le sponsor, Yaelinga Congo, le partenaire number one. En tout cas, place aux arts, na Pessio Mbote. Merci et à la prochaine. Ouais, na Bossanité, na Paris, Golf Gizola, président Golf Gizola, venanga Saint-Senzel. Bobola, ba fan tout bazana na maison mais na pesi bino ba mbote ba fan nyo surtout na pesi bino ba mbote ngai moi na bino leki na bino masa na bino na oto za na ba mbula moko ba mama tu ya poto ba mbote mingi toujours nazali en forme boyo ba les oreilles la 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 les oreilles elle est passée par la tête ba vos chéris allélo bien ba mujana allélo bien ba séréwité bien bango ba vos chéris bien bana mayele bien boyo ka ba tendai mama na chan ye kitoko mingi tendai oyo nalingi vraiment na motema na kobanga o babotolanga tendai maboko banke o ye kitoko mingi mobali oyo garisha moba ye kitoko mingi tendai oyo nalingi maboko banke ngwabi tendai boyo ka mama na chan boyo ka ba chan ba de gombokani mama Marianne Tezo na peso mbote place ozali ba tout ya Paris to bosante ya jamma moko rediare bien ko lukusa hein adishi mongombe na peso ba tout ba mbote ba vena ba wulo mondo ba riki mondo na bi ke staff eza makasi ba patio anzayo ba
nayebi ke staff eza makasi na kati ya la plaine wana totaye bafide ya kamba bakule ngange basami de la plaine balandi bilombi staff tout napesi mino mbote place bozali mingi alobeza te pe ana kina attend totala mingi Didi Dikose Jason topesi pe mbote wana bafani na ngai napesi lokola ba Claude mwana Suisse napesi mbote en tout cas minga olobate ba kambino su ya nzambe na pesi bino bambote ba soda tu na bino bambote ba konji bosa musa kitoko ordre koti na mboka kine comme elengi mikolo ba benga kine comme elengi na elengi mikolo ka système comme yungula nikisa bakoni kise masango ozo comprendre boyoka ba danse danger ba to ko bina ya danser chérie a fouillé ko sino amone le côté mama fouye godi no tona ba godi futa mbongo ya batu ya residezo olingi ko futa ate afuta mai ya resi tona ba biloko ya danger we ko binisa ba mukili même mingi ndolo ba mingi te kala mingi te boka ba tempo boka ba mbunda ni na obeta na zo beta na no poto za na day national na Afrique na biso pe na monde entier na obeta 27 mbunda 27 provinces nenge zalaka na obeta on a place des artistes ngamom na obeta bambunda wana na obeta bambunda na olobala bambunda pere go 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 na obeta 27 mbunda ngamoko avec danseur moko mettre danse ndobi na tole la bawa bat bakufi tozole la bango na mbunda message pour mbunda ne makambo percussion meilleur percussionniste c'est moi on a crier bato bazo babilo na pe bazo beta babilo pe danger pe nazo sepena ba percussionniste nyonso ya Congo toujours courage mais beau crier nga nazo crier nazo ya na babilo mususu nazo na ba Ali Foreman